bana putu bana mukinzi muvimba Congo Mondial TV Congo Mondial c'est les Ino mec d'ici TV Congo point Congo Mondial c'est les Ino mec d'ici TV on me dit ça donc on a su au type non point TV vous comprenez il y a on a su au taliban on a quoi officiellement on est loin to taliban on a quoi to taliban on est loin sukana bazoke sukana bazoke yay to taliban on a quoi to officiellement on a quoi to taliban on est loin to officiellement on a c'est sukana bazoke abonnez-vous na Congo Mondial c'est les Sino mec d'ici TV Ozola point TV ya taliban on a quoi to officiellement on est loin to taliban on est loin to taliban on a c'est sukana bazoke Sam Chintou, Monsieur Samuel, suivez-moi sur Congo Mondial, c'est les Inomec d'ici.tv. Sam Chintou, Monsieur Samuel, bientôt mon album Eyoma. Obali Mobali Ambongo, Ndima Bambandae. Congo Mondial, c'est les Inomec d'ici.tv. Allez, see you next time. Grosso modo, on débat grosso modo en gros. Donc, au bandara wapi, poko maboele. En grosso modo, donc, net, mon nogue comme à poubelle. Donc, quel est le français en grosso modo petit au plus grand commun. C'est le français, coubi déjà. Petit, donc, de plus petit au plus grand commun. Donc, on va dire PGCD. PGCD. Ah, il y a la gazine PDG. Chombala, memanga nangambwe. Oyogi. Tudidi. Kindi. Tia chombala memanga nangambwe. Mesdames, mesdemoiselles et messieurs, nous sommes Congo. Nous sommes Congo Mondial, c'est les Inomec d'ici. Point TV. Vous comprenez? Donc Congo Mondial, c'est les Inomec d'ici. Point TV. Lelo, na ebisaki binoke, nga moko pe loko na sala ratu na za tété au mini travail. Passe partout. Alors, et là on mozo la saké go so nini yate, na ebisaki binoke, nga pe na bando yambela binope bato. Pour nga na bando yambata pamba te. O li ngamba ko bete zate o nani o bete ki nani o bakata ki kaleso nani o bakende ki boye, bazongisa ki boye. O nini makambo ezanga tina non, nous on va faire possible, il y a actualité en temps réel. N'attend actualité, n'attend aussitôt. Vous comprenez? N'attend mon présent. Donc, et Belende Bomo dans la bouée, ma question. Il n'y a même pas passé à carrière, il y a artiste, il y a homme politique, il y a quoi que ce soit quoi. Mais Bissoto Yebi quand même, ma trajectoire, ma trajectoire, il y a battu. Abanandenge nini, azalaki nani. Faut tout dans la question. Faut tout dans la mouton à Zalaran. Abanandenge nini. Vous comprenez? Donc tout ça, ça se passe sur Congo Mondial, c'est les Inomec d'ici. Point TV. C'est pour ça que aujourd'hui là, na yela ki bino moto, na lukele bino moto, mouton onan. Mouton boto moné de vendre na ye. Maître Pai, Grayaya. Mangwaou Ndengi Wan, Eddie Murphy du Congo, le chef, il est parmi les grands chefs. Il y a théâtre, il y a Congo. Vous savez, le tournoi, on va faire théâtre, on va théâtre. Viens dans la dadou informatique à Paris. Arrivé à côté de la beauté, Bango, Makambu. Donc, Bango, si on compare Bango, Nandenge, ya musique. Donc, il faut que papa Wemba, Lita Bembo, Redi Amisi. Na théâtre siko ozo comprendre ba nyoka longo ozo comprendre malgré na otanga ba collabo mais ba collabo te yaza collaboter yaza na mutu asala ka vie na ye donc il a c'est maboko pembe amona o to sala mara mukili asana ni contre ni pour
Vous comprenez? Mais quand même, il y a un souci. Il y a un souci. Voilà. Et donc, voilà. Lelo. Na bombe la kibino yango donc ça et là on a ressala raté mais la sala yango. Moi je dis on a des journalistes, on a des chroniqueurs et des chroniqueuses. Mais s'il faut le faire un truc intervention rapide, tu ressala yango. Et là ça on a n'importe qui té. Ndebo moninga le na yo sala on a Grand Yaya. Vieux Jacques Mangwaounde Ngiwad. Maître Paille Eddie Murphy du Congo. Donc yé yo tozana yé. Maître Paille. Na bengo Maître Paille, na bengo Grand Yaya, na bengo Eddie Murphy du Congo, bien na bengo na. Ndenge zawa d'abord allo Yesunkol. Allo oh allo Yesunkol. Pesa puissance. Ah voilà ça esa prière. Prière na biso ba condoler faut que yeba na d'abord. Banani ba condoler. Prière ba condoler, comprenez. Donc, prière, Congolais. Eh bien, prière, ne peut pas condoler, il y a un, faut ça dans le prière, Nzambi, Azana Bissou, Jésus Christ, Moussa Corona, c'est. En plus, ne faut pas oublier. Notre ne faut pas oublier. Oublier. Ne faut pas oublier que notre prophète, Papa Simon Kimbangu, Azali Nzambe, Azali prophète, il y a pas condolé. Donc, prophète, il y a Afrique centrale. Mais Dadou Marambo, il y a pas condolé, il y a Afrique centrale. Azali, prophète, il y a Afrique centrale. Donc, partout surtout il y a centrale. Faut bien dire, Papa Simon Kimbangu, il y a des prophètes, au moins dans ma camion, il y a Mikemke et vous arrêtez. Ah bon, ma camion, il a remarqué Mikemke. Ma camion, Mikemke. On a d'autres questions en tant que journaliste. Nous sommes professionnels. Tout travaux. Alors, on a d'autres questions en tant que yo. Ah, la minute de la monde, il ne mettre pas ici. C'est quoi, il n'a jamais mettre pas. Mettre pas le professeur qui connaît tout, le professeur qui a fait tout le monde en valeur, il a donné tout le monde valeur. Bicho, tout ça, théâtre comme une valeur, théâtre comme un kitoko. Théâtre, ba respecter le théâtre. Pour carrer ça, qui sont venus à le but de y a un style, il y a un style il y a propre, bêta formé. Je crois que ma gare ou bêta formé, pas mon que non, oh il y a théâtre, oh il y a musicien, na légui na gaye. Donc il y a un moni, faut battre déjà bon, tala. Vous affirmez à Bongo. Bozong saka ngoma mukena dikosi. Uzi firme na yo. Bozong ya muke. Orebobine. Mutu. Oya baka Maître Paille. Ajaki sisikiti. Bon, Maître Paille, Grand Yaya. Et là on a tout na yo. On a vraiment ba Congolais partout dans le monde. Oye bisu si to za na mboka lelo. Donc ngai naza combattant résistant, artiste engagé, activiste congolais. Donc, on a politicien parce que les politiciens sont mensongers. On a activiste. Vous comprenez Maître Paille. Donc, on a retour nungu. Ils sont partout dans le monde. Car on a bisoté. Makambo est comme les réseaux sociaux. Tata Mobimba, on a tiré na bandako na ba foyer bato mona mama moko bomili bala ta bomili bala papa kei ta papa kei atika na bana wana atika na banga zubu bali musa mobali wana fala ya na makamwa bien aye ko violer sikoyo bana akomi ko violer ko maltraiter bana wana ti e comité na ba bisexuel na mwana muke o azana ba 17 ans 16 ans. Maître Paille, attends que pour nous vous allez un des grands chefs, il y a grand monument, il y a théâtre dans le Congo. Vous avez un des grands chefs, de grand monument, grand monument, parce que j'attends qu'on les lote. Il y a profité là tout parce que tu dois, censé quand même y avoir ça Congolais, attends conseil Moroboye. Surtout na paragraphe oto tombo la siko ya ba foyer ba mama ndenge bato benga na batata na ndako po liboso na Congo ezalaka batata mutu babanda ko benga na ba mama mais lelo tata ko na 5 ou 6 ou 7e bureau mais lelo to monike et comme siko ko bota ba mboma mabe
au bengali sima mikolo mona mama komi ko regretter na bengana mobile nanga pona nini tala boy na boy graya na makambo na question yo tuni eza mulai mais meka ko décortiquer biso yango conseil ni ozopeta na ba congolais na satana wana zo me awya na bonimo wana. En tout cas pentenanga makambo wuto lubawa ezali mutuya makambo wuto lubawa pona ba condolé omoni eloko mingi eza obebisa ba para na ba na mabuta ça d'abord begriche. Ça c'est un. Au komona papa sté. Soka moni moi ça na dendo. Abandi kubigula ye, o mobile na yo ça ndoki. Oui baza bongo. Moi si ni mobile na zali ndoki. Moi si soka za na mutu solidité. Soka za na mutema ya makasité. Kozonga na ye. Soko tunika ka wapi biloko nanga. Tere makene ko sala fufu ye moko. Oui, et bandaka ndenge wana wana nini na église ba yebisi ke mobali na yaza ndoki azana misala mabe nzuka yangu te ezali zie ba pasteur ezali zie ba pasteur ba yemi koroyo yawa ba pasteur nyo sozo mono ba simikisi ba pasteur nyo sozo mono presque baza ba ndoki baza ba voix de diable nazo yebisa yo ba pasteur mingo zo mono yo ba eko distraire ba na nzambe. Alors, bino bana nzambe bozana bososori. Bo yeba, Yesu alubakango. Yesu alubakango, boku yeba bangu na bizaleli. Na eteleme. Na eteleme. Okomuna pasteur, surtout soka abimi mwa di boum. Ah! Okomuna okamata Bible, batanga su Bible te. Akena soki fai kipaki, babenga uni télévision. Nino iPad. iPad. Bona parti ndele no bo somela ngana pardon. Ekin o ba passer bangba loka bisoto. Te ba ko kate. Okumuna batata mama bandoki na so betele no masoko yeza ya sika. Ozo beta nini? Masoko o yeza ya sika. Boza ulanda ba. Ko ndanga ngi mettre pa ya zoloba. Bo yo kabie bo fukuna matoi. Batata mama bandoki l'outil système surtout communauté congolais. Congolais. Parce que communauté congolais ba lokira biso kuluka. Toujours on dit papa c'est moi qui m'a coûté. Toujours on dit papa c'est moi qui m'a sali prophète na biso. Na ba maman qui pas vite. Na ba maman qui pampita babunda, ce sont des combattantes. Ba maman qui veut dire bazaki ba combattante. Yo kaza kufa ki pona ni. Pona mbuka. Oui to yebi ko. Yango na bokoko na biso. To bunga cadence. Cadence na biso ya bokoko na biso sali PV ya longo. Makeleka mambala. Makeleka mambala. Donc wana yabaki buti. Donc, où tu es donc kokota na kikongo wando silika ko silikate donc ngala lingine na motu ya pesa no ba kongolo ko yangu ina zo pesa bino conseil ke kuma kerika o ba tado ba kuma kerika na mtema malamu nzambi o ya solo ezali nzambi na bino o ibobenga kabino mo nzambi ya solo yangu en plus bino bato bozala ba pasteur boye sikoyo place ni bomonaka Pierre azui télévision azo bimisa ba verset na Bible bon erwa ba télévision pesa la raté ya mwana siko bango non wani za milima mbindo parce que faut goûter ya bato na Bible ba jif place ni bomona bazo te ya bato na iPad ba jif balandaka kutimi na bango mais nalobi omoni maître pai omoni ba pasteur ou pas mais ezape na ba fille mususu ba mama mususu nalo ba bona ndenge nalo ba mama bango ba utaka Afrique ba uti Afrique ba ye awa est-ce que somo teke za envie ba bengo enviement ba zo envier ba ba ko kuta awa omoni soko tari bien ba mama nyosho ba zo sala ba vidéo wana mutune ba zo sala bien parce que un maman jamais kukutika nzoto ya mama ezali sacré nzoto ya mama na batata musu na mona kana télévision omune tata batiki ye ndengi wana batiki ye liboso pe ndengi wana aza ulakisa biloko na ye ndengi wana ezali kindoki diabulu a changé G nde mondela a changé ndengi pe mondela a changé donc nzambe azo changé G na bana na ye diable pas changer G
wana eza ba distraction bana na nzambe bozala na miso ya kotala ou bien boza kotala mais boza komona te ou bien boza komona mais boza kotala te otika bisaleli wana ya kobenganaka mibali soko ozwi makambo na église oye nango na ndako bisaleli okomona yo na paster oh bamama kondolo bamama kondolezi boza kopesa nga soni ngam napesaka bino respect tala bozonga nsima bozongisa filme ya bongo bowutaki wapi mpe bezokende wapi toye na mboka oyo mpo tozala integre toye na mboka oyo mpo tolakisaka mitaka te toye na mboka oyo mpo toswanaka na bavideo te toye na mboka oyo mpo tolakisanaka babien te tala kondole zoba bosika nini bomuna mundibu abimi na télévision aza koloba nga naza na bandako nga naza na banani c'est n'importe quoi na français nga nabenga yango n'importe quoi na français nabenga yango n'importe quoi n'importe quoi na monoko na biso kuna eza lokola nzinzi kale bon ne mettez pas. En tout cas, merci pour la conseil au PC maman. Ouais, il y a le premier paragraphe. Alors que tu as évolué. Alors si ko ngai bato belé o ba la poto awa na ngai na ko signaler bango lelo. Bomoni papa o to va na e o mettez pas. Grand yaya et dit merci du Congo yeyo. Donc ngana okumisa ete parce que na yebi o sala. Parce que na botama na époque na ye na koli na époque na a bokolinga pe to zala pe vraiment ndenge zalaka. Basé belé azala camarade ne moso azana Londres nani Madianga vienga dio c'est cyclo gars ya pesi ombote ngape na pesi ombote en passant. Donc voilà donc sikoyo ndenge zaboye wana sikoyo poto koma na deuxième paragraphe na yisibino na tuna grand yaya obandaka théâtre ndenge nini deti ngamo pe na yeba na ngati obandaka théâtre ndenge nini obandela kango wapi. Et puis, il y a en grosso modo, on débat en grosso modo, en gros. Donc, au bandara wapi, pour comme aboye les donc, en grosso modo, donc, net, mon nom comme à poubelle. Mon nom comme à poubelle. Donc, quel est le débat en français? En grosso modo. Petit au plus grand commun. Ah, c'est le jeune français, coubi déjà. Petit, non. Donc, de plus petit au plus grand commun. Donc, on va dire PGCD. PGCD. Ah, il y a la casine PDG Verkis. PDG Verkis. Donc, on a PGCD. Tu dois évoluer. Donc, tu as ma caméra, tu as bandit de conseil à ma maman, c'est quoi tu y es? Oui, ça veut dire biographie, na yo place yo banda. Pour tout le monde, belé ba bimia, ba osala makambo longate. Quand ba osala ki collabo, ko ke na osala batu ya o ba makambo eleka. Donc, tu as ming on le bateau toujours ba parce que o ces mission mo investigation, toujours na to sala batu ba yeba grand yaya, soka bandaka wapi lelo azanani et puis azo ambition na eza nini pour l'avenir ya jeunesse, ya mboka et puis ya théâtre. Donc, il y a grand yaya auto ba na segundo tu na primo o segundo wala na portugais segundo o segundo aya c'est le genou petit nango progressa dans segundo donc il y a qui premier deuxième wala latin wala yebisa biso sikoyo ala segundo na segundo sikoyo yo luba sikoyo na segundo na luba ni na segundo yebisa mukile yo tala yo sikoyo grand yaya yebisa mukile yebisa ba o ba bakansaka théâtre na eza bato wana o bango batala wana eza bango te bango ba botama pe parce que bino bozalaki eza le roi biso ndo mona ke ba luambo ba grand calais bazalaka ba Marie Paul ba yeko ya de biso to botama comprendre donc lelo yo ba papa bolo abonzaka panga la sala de mission toutes sortes na sala de mission na ko reverser honnête to zango lelo comme nango émission keba na mpoisa donc soko lobi mabe obimi na mpoisa soko bimiga mabe obimi na mpoisa donc so bete de mpoisa boso pona ba mama segundo soko pour ça yo mo faut constater no bana bateau vérité yo au sala biographie na yo obanda wapi osala nini obimisa banani osala ki nini époque moko boye oh yo comme grand yaya pour lelo oza grand yaya répondre ba ngai pente na nga makambo uto luba makambo ina ja luba ngona kata mukinzi nyoso ba koyoka ngai na mukinzi
Mukinji oyo mukinji nzambe kaya yo ça pena mystique mais oyo ja mukinji nzambe nzambe mtasala o ça ndenge na yo akaya nzambe asala yangu graye o mette pas aza mususu kaya o mette pas mais graye ne mtabeta ba forme mango une mukadi te ya mukadison na mutu na kadiso na mutu siko on mette pas Maître Pai. Yem tazelo. Ouais, mobala malos. Malos akufa kinda. Azari, groupe Azari. Tokoma wana. Nandanga Maître Pai. OK, tokoma wana. Ouais. Omoni nakata mukinzi oyo batu mingi. Nani leo unaona ngate mukinzi. Mais je mukinzi nzambe. Nzambe asali mukinzi na bien. Kaka bisu batu nde to pepesa mukinzi oyo. Baba ndeko boss kizenga ina osa l'émission mo investigation. Toto seka passer o azagra oyo Maître Pai. Donc Maître Pai boyebi ke deux fois. Donc deux fois. Batata ba mama ndoki. Ndai na za lubawa ngai na banda na minzoto. Liboso na banda na ndako. Ngai ba seri na ngai nyoso bandiku na ngai nyoso bayebi ke oyo comédien. Na banda ko wana grand frère na ngai Sadiko azali na minzoto wera. Ah Sadiko Baptiste ya ouais anti-choc. Au moins batebere ba hebite. Grand frère na ngai propre. Cousin na ngai propre. Albi Jacques yozo sexa batu to fo ke na minzoto fo ya mukonzi mususu na kati ya minzoto basare yo teste o sexa batu o banda musala fo ya mukonzi mususu o ya mukonzi mususu ba la yo se basare yo testo o banda luba na miso batu ba yuka yo ngalibi chiko na munzoto na nini na munzoto ngo na munzoto wela ngo kasi baswezo ba yara Monsieur Joana ça tout monde na linga gete wana Zozo la gete pauvre Zozo ya raki no batunyo tuba ya théâtre ba pasala ba de se déguisant de tibino ba benga bonga ba Zozo Zozo ya raki Zozo biso to kuta Zozo na ye na minjoto na kuta Zozo na kuta mafura vemafu na kuta tadi na kuta vieze sembadi yo moto coupe na kuta nani oyo danga pa zalaka ba vie wana nyoso ba nyoso basalaka nani bango tu wana kutaka pe ngadi ati te yo kutaka nante nanu te ya yako kuta bino donc madianga wana madianga ndena madianga yo yimo tianga te madianga ndena madianga si yo joli beye ngadi ati mais ye madianga siko madianga ye bakendaka chikapa na ba yagura na minzoto msusu ngatangu na koti wala ngana ye pa taking wala minzote kabonaki madianga bakendenge na ba yarosi na ba vie nani vie na ngai na yo ya ngaka mtumukebo vie typical ni asama mtumuke bakendanga yo no wa danser na ko découvrir mitwa bato mais soko ça ne décoche ba ça ne décoche na théâtre banda ti o mona ba na décoche na ça tout là ate ja kana mute yoga masukuni yazu yebsai sikayo ngata ngone ye na koti na kata minzo na sali teste lobi la ngomba somba ye monde gizaraki Freddy bar somba ye pa sali teste na ye ba jubiso ba bia ba petit yo pasa ba jeune photo ngaba na obenga nga petit choko pona zalaka suke belle le pembe bani allez elega yi mwa mikunzu mbele tomoni mbala moko elega nini mwa mikunzu mikolo bele mwa mikunzu ebele alors sikoyo madianga ye ba ye mbala moko tusangisi ba ye kosenga na minzutu tusangisi yango le tusalaki operette ekoyebana place na bimaki na cri ya ndengi wana mangwa undengi wana yango ya moni na ndengi wana tilelo soko mutu abimisaka kilo na bike ya ndengi nini ndengi wana mais ça ndengi wana biso sala makambe pende makambo na lingala wana ngamna bimisangu ndengi nini ya ndengi wana mais sikoyo biso tokoma ko barango so ndeni akaboya de yango te ndengi wana Maître Pai ndengi nini ka ndengi wana ya isa ndengi wana mais yo sikoyo bokoma ko barango so ba bino ke likambo sere zone ndengeni ka bote ya ba pia kaka mais ça c'est ko ça donc na banda kuna
na minzoto tosali opérete oyebana totambri nango tosui bacherche tosali nango makanzo ebeli bapesi biso bainstrument na mombutu munani na mombutu mombutu na nani na tata wana mombutu ko apesi biso bainstrument toke mpe baguado banini tozongi après toye kosala shoki minzoto tolongwe ngai mbarisombo madianga toye kosala shoki minzoto tosali shoki minzoto tobengi bamndweri banani bango nyonso baye tosali shoki minzoto toye kosala opérete toye kosala théâtre ndokizoba ntango tosali ndokizoba papa tosali bamosusu elandaki wana ale yo moko yebi njili bana njili lokola bazalaka bato ya lokoso ya solo kayo moko boza mwana njili tosaka lokoso mwana njili mais toza lokoso do yo tozaka mwana njili mais toza lokoso mais tozaka bana njili tozaka lokoso yo mwana quartier 5 tozaka na communauté na biso ya njili est-ce que yo yebisa bato bayebaka te yo oza mwana wana ngai aza mwana njili na quartier nini quartier 5 balabala fuma numéro kisenge ok continue na yo batata bamaya bandoki lisoko inazobetela bino eza ya vrai ya kosa te ya sulu papa totimbi toyokosala soki tosandie kombe tosala siki soki loyenge ntango toye kosala siki soki loyenge ye madianga komopesanga mokondo madianga zikle komopesanga mokondo ntango akomopesanga mokondo ayebi teke oyo nkuya ayebi teke nkuya ayebi teke oyo azalaka na ye aza nkuya ayebi teke aza mfumu kilaza donc mutu abotama chef comprend mutu aza na nguya abotama chef afungulaka succès ye moko nakanga ngo nga moko nadimina ngo nga moko namontaka ngo nga moko so nalingi sikoyo omoni serge omoni ndenge bane émission na yo so osalengo bio koza na succès oui tozokende te na suka yango nazoyebisa yo ke makambo oyo nazolubawa ezali makambo ya soko makambo ya soko ya kukosa te ya soko sikoyo tosali makambo wana batata bamamandoki lulana masoko tosali makambo wana après wana ale namoni madianga alinga banda alinga mata mapeka amanganana nga natalinga bitala noko azoyeba te nzango azwi mbongo abombeli ngai na ya boye nabi yaya tukabula mbongo wana nga naza na bongo te monibi kaka moko pauvre monibi abendanga pembeni abimangwa u omoni ndeko oza wana ndeko ne azwi alo yesu nkolo alo yesu nkolo alo yesu nkolo abengi yo benga yebisinga mwa makambo yango wana ndenge moza wana ndeko na yo oyo azwi mbongo nakomeli ndeko pesa mbongo ya ngai oyo mbongo eza te lobi na ntongo nalobi na longwe nasali yanga yango nabendaki bapeti nyonso bimisa wana bapeti me ntanga bakombo na baeloko nde toana ngo bese ya motuya toyeba bisika baoyo banani bauta boye bauta boye nabenda mundweri nabenda roger nabenda eyoma ya toma nake ntina njili ngabi ya biso bana njili nazalaka na wili mam wana mon fils monsieur lumumba tozalaka na ye toke tozwi bato na njili toke centre ngada nabendi ebakata nabendi nicole nabendi nguma mulex nabendi nchakala nabendi basake mo ebele mambri koko nabendi bango akufa nabendi bango mecondériance na famille yari na ye mécondoléance na famille na ye bo nabengi bango nyonso nasate ngando wo ata brandema bayebisinga balobi ke ndenge eza wana mangwau luka cri ndenge nga babutanga na cri nzambe apesanga inspiration wana cri ni seri wana nakangi ngolo na bapwari na ye wana ya yo wana mais oui ya so na yebi yango oyebi yango ntango nabimisi yango kana butu nda ikeli ngori na bapwari na ye tukangi ngori na bapwari na ye kongo mobile kondo mobile
Kondo de Zaïre. Kondo. On est dans Kondo de Zaïre. Na Zaïre na Kondo. Zaïre na Kondo. C'est un vieux Kondo. Un vieux Kondo. Ah, vieux Kondo. Azalaka. Vieux Kondo Azali. C'est mot de vieux Kondo. Ah, vieux Kondo. Mais Konderias. Oh, Akufate. Akufate. Azali. Pardon. Azali. Vieux Kondo mbote ne yona. Encore, attendez, on va voir Ndoki. Makambo ils ont bête les ça sous cadre makambo. Oui, oui. Après ouais, na sali mouvement. Boye ba ngapena mindelo. Mindelo bena yeba. Mindelo na. Mindelo. Mindelo. Ye nenge za ngam na buta yi. Na mwana. Na mwana ngapena buta ba. Oh. Na buta ba na ndoto. Obi na ndoto tala basi ofele. Ya solo. Na ndoto. O futa te. Donc yo keba wana ba mari de nous. Te, ngai na saraka wana ko. Omona na moni mari de nuit boy. Na ye, yo ze mari de nuit. Mbata tia. Ali zonga mutu. Azong. Oh. Ngeza le. Oh. Ya solo te yo ko cha menga no ye so. Ndego ete. Ndego wa. Siko yo batata o va ndeko remoto na zone notre moto. Hein? Revenons à notre moto. Ah, revenons à notre moto. Oui. Alors abano mona bato yi batapenga ki administrateur. Abano kenge gauche, droite. Gauche, droite. Gauche, droite. Na yebse wiri. Wiri. Ndenge za wana à partir d'aujourd'hui au commissaire. Oui, mam. Chef de groupe. Alors, le chef de groupe on a to recruter Batosika. Après ce commandement, il y a to recruter Batosika. Net banane. Batosika net bébé santé. Oui. Maman Loso. Maman Loso na ibi. Bébé santé azali mukuse. Bébé santé. Yekuti na bana bokola ngala bokola mwana wana parce que ba parents na ye batikaka ye pana ngai ta bakufi ay mangwa mwana to tikiri yo yeyo. Nazu ba petit choko, petit mon ngala bimisa ba debele choko comme mukolo. Choko ngwa za ndeni. Asaka choko métis. Ah bon? Ngala comme ça tu es propre. Ngai. Mutakuwanga nango azate. Ba petit nyoso tamba ba côté na mouvement ba de l'ordre ba yaza auta ko côté. De l'ordre la pire petit nanga. Auta wat na mbo na commune ni. Na commune Barumbo. Apo yoro biyo bana ozo bana njili. Akiwa na comprendre te bon. Après bana njili tamba bana osala kokoso. Pour ça qui sont de production. Par exemple to osala una lemba. To comme na super lemba. Na kombi. Omona batinyo so bakiti. To tikarika 4. Oh bakewa. Mais bana njili bakiti. Bo bakiti na lemba bazwa bakiti na super lemba bazwa njili bakini njili. Ah, na ndengwa na sanso wana. Ali siko to tikeli biso moko na kata kombi ngai tamso na bébé santé na wiri. Na epakata tosozonga wiri ayebisinga presse mouvement yango ya nyonso ezokende tala bato oyo bazokende tolukila bango solution yango tozwaki bato mosusu ya sika toforme bango gabriel esobe nga nazwaki na ngaba azaki mwana njili te wi auta ngaba aka mwana njili te wi nabetaka na mopulu nayasi na mopulu bayebisa ngai babenga mwana moko komene ladi ladi asala mwani asali mwa eloko nasepelaki nango peti wana nalingaka ye na motema moko yango moni nafulaka ye mpe na motema azalaka respect aza mwana wana respect na ye nanu namona ete abaluka ti lelo aza ndenge wana yango moni tobwakaka kaka soyi mpo asala parce que awuta na cote na idéologie na kunkunku na vimbi na divima na matière si c'est satika wutika satika mais c'est Sylvestre comme c'est Forbinde. Donc petit wala sala loué un esprit temps ngala zo sala asa bien formé. OK mais donc ba petit oyo ba wuta ba na nyonso ba pente nyonso wuta palanga asa bien formé. Ba pente nyonso ba wuta palanga bazali bien formé. Parce que ngana bana oyo sa monument ngai bana poto monument ya théâtre congolais yeyo Eddie Murphy du Congo yeyo mangwa undengi wana donc ngana déplacer parce que na yé na moda yé parce que na yebi ya zanani prochainement bon moda to na rendez-vous na vie na biso cycle madianga o masa abekima
Madianga. Ngadi Ngadios, artiste engagé. Ici aux en tout cas merci. La Pession Mbote, na Pirio pas Pession Mbote, voilà. Alors donc Batu Bayeba Kake mouvement wana nouvelle lo yenge ezaki lo yenge. Oko attention te ba petit news bazaki na bazaki ba petit moko na zo bisa bango boye. Oko succès bino news tout. Na ba bidi bidi, oko succès. Ah bidi bidi pas uta pana. Ah! Mais ngana za les filles. Na fungula kanga moko le na abongo koba. Koba pa na yo ki moto komo koba. Bon, ngana yebi moi théâtre moi parce que na zala pe na bino. Ah yo zala ka petit na zala na bino na yo zala ka tu mwana mukema ndefu kuto ezate. Mais yo bota kana. Ngana kana tuni sele sunu. Yo mwana mukebo. Oh président sana moi sika. He. O potiri ndegini. Mwana zomono. Bon, oh tu vois na ye mwana nanga. C'est mon fils aussi. Na yebzaka ye okozala grand artiste. Lelo. Biso to saba foya. Tomonaka. Nzamba pesaka. Peto lobaka. Makambo yetu kabona na Madianga. Soki bokuta na bosala émission na Madianga. Tuna ye. Mango wa na yebso ni. Bandeko. Makambo na lobaka na ye yango esalama. Na bimu koto kabande mukolo ko sentir pendage non ke noko ake. Et puis, comme on a dit, ça les magas, pas petit tout, même Gabriel. Gabriel, il a joué un bima. Ah bon? Ah oui. Abima n'a pas joué là. Il a pas porte body. Quand les pamboli, les massanzoli, tu vas bien. Na bimi kuna po Gabriel, tata na yaza laki musari anzami munen. Ah ouais. Gabriel aninga. Erwan ça y est, eh graya ya. Nani na kuta pare yo. Daktari mwana ngoko. Oh. Mwana kitoko ngabi. Ah, yo Ange Gabriel. Oh ngai. Yo Ange Gabriel. Presi. Yaka. Na memi na nguru. A côté groupe. Bazena. Ngai. Moyindo. C'est moi. Ngabe mnapesa komba Moyindo. Azaka mwana njili. Mwana njili. Mwana 8. Ah, aza concert. Aza concert, abeta concert. Ah, va beta concert. Yes, concert na ndenge ndeko na bisa mwasi. Ndeko na bisa mwasi, c'est même na ndenge za na ngola kuna azo beta pe concert. Oh. Ba concert aussi là te. Ba concert ça partout. Concert ça partout. Concert ça partout. Ngala c'est ça. C'est quoi yo? Nani mwana wana? Bisou la reine. Moi. Akufa. Azali bana nanga ba rozana parce que baza bana mater ba rumela na mukili. Ah c'est bien. Moi ba papa ya boyende. Ah fula bana na ye azana donc azaka attaque espoir na bana ne ba rumela na mukili. Bino be bana ngo. Bolo bela pa yeti. Balobaka. Ah félicitations na bana ne so mettre pas ya bimisa. Donc voilà. Balobaka. Oya kulubate. Eza la malédiction. Alors mona kaka telema bano mona kaka neti batimbiliki. Parce que Baza wana bana nyo meli comme on dit nini yo dadu lo ba wana nini yo atote nani wala nini oui atote ah yebi en hôtel oui donc ah na yebi pas yo ça l'assemblage tata mabo yebi atote ah bon ya tota za mwana mke ya tota za mwana mke to za tata e bon yo yebi atote te ni yebi te ya yebi yo ya yebi nga oui atote ah yo ko soro nga wa ba bande wana encore. Ah, t'es ouais, so ba c'est une noko wana yebi. Ah bon, donc elle a dit. Ouais, no ouais. Sauter. Mon de sango yebi bango bango. T'es sauter bango. Wana yebango. On comprend? Ba tata mama ndoki likambo na zo bete le bino. Eza likambo ya masukute. Lelo yo neti bano bazo répéter lelo. Groupe lelo eza na VV Santé. Ah, groupe ezaka. Ça faut. Lelo siko tonga to koma ona suka na tuna o yangwana. Siko yebisa biso vraiment siko. Groupe na yo. Po lelo to zomona théâtre. Eza so nde bino wana osala te mama loso. Ou ah bino ya kipi na komona bo sali théâtre. Théâtre na éducatif. Yo pe sape ba théâtre. On zo comprendre ba makambo so sa na mboka. Bino na théâtre. Lelo le roi groupe na eza kuna. Est-ce que beaucoup on peut exemple te. To mona ba musicien tango ba nani ba
mbongo bayembeli mbongo oye franc congolais bayemba Julia Musée bayemba mais bino na kata théâtre tozo comprendre te biso ngai peuple mdatini ngana loba peuple mdatini ngana ya kotuna bino bino ngala luka ete na luka bato théâtre ya mike ba yesi mala bino te ngala bifona luka ba monument lokola bino ba grand yaya Eddie Murphy du Congo lokola ba ba dianga ba vieux cycle ngadios na koluka bino parce que nga d'après nga ba na koluka pe vie mangobo bo ba bomba neti bino sko buso bezo yela na mituna bino bato bazo kanisa bino mbomema bango ndengo wana pona lelo bakoma kosala bamisu bakomi bakolabo bamisu bazoka esala bato oyo baokipa oyo bazala partout azongi okola peuple congolais bakosala bango bapropagande bandeko na bino mosusu toyebi te place bauta yo tangi bato na oyo osala bato na oyo osala en tout cas rien à voir nga namona yanga ata moko te so bandenge nini na eloba ta mosusu namonaki te tokoverifie mpo biso toverifiaka avant toloka ozo comprendre donc yango wana siko tolobi boye ndenge groupe na yo sikoyo eza kuna na VVS Inter bazo répéter est-ce que bazo stade la biso ba terme nini bazo la biso ba sujet nini ba sujet kaka ke okobwaka kaka o na bwaki vie na ngai ndosi baba o na bwaki vie na ngai l'éclaireur Michuri aza ko poto koma mona ba théâtre ngo koma boye puis et comme na makambo soni nde yo moko lobai tout à l'heure awa na primo tant on peut se conseiller na ba mama nzoto mama za sacré mais ba misusu ba koma net Gabriel na pesa net Gabriel o yo sala est-ce que peut être conseil ni apesa na kotika nzoto libanda bongo est-ce que wana za sous question na kata ya seconde oyo tozo suka na ya suka groupe na yo bazo sala ba sujet nini ba sujet ngo yo moko koma ngo po soki yo moko koma ngo est-ce que okoki te kokoma ba sujet oyo ya souffrance peuple congolais azomona ina mboka par-ci par-là tozo accuser bato te ngana zo tuna ba acte na ngai et puis oyo ezo bima munoko na ngai eza yo te c'est ça et donc ça ezo etala ngai etala mettre pas été ezo s'engager na ngai nazo tuna kaka ke mettre pas tant que journaliste sikoyo nazo sala ke journalisme donc tanga na tuna question eza te na bomba ba question non mettre pas yebisanga parce que tozo évoluer tozo kena comme on Argentine na suka poto tosilisa yebisanga groupe na yo ezo sala kaka ba même théâtre tozo mona ba distraction bien groupe na yo ezo sala ba sujet moko très important oyo ko éduquer à venir batata bamama ndoki naza sire na kata mukinzo yo bamunaka ngala sala ba théâtre pa mpe ngala sala ka théâtre soki bomoni nga na bimi soki na ngina sala makambo bien nga na pesa ka message ngai théâtre na ngai nyonso soko tari yango kaka okoyeba na kati soko sala molimo o comprendre makambo nini moto oyo aza koloba na banda yango kala kine teremi ni awale chiclé kine teremi ni awale chiclé kini yango etelema te eloko nini eprogressa yebisaka na kisasa kini etelema te alors kini etimba te eza kutimba ekeluki naye kobimisa kini eza na kriki kisasa eza na kriki toza ya kutenga omane toza boye la ventre affamée na point d'oreille omoni système na lobi na yo donc na mukinzi oyo na kati ya kisasa wana bato nyonso toza boye toza ya kutenga mibali nyonso fo balata mbaso te mibali nyonso fo balata mbati na bimisaka dasi ya mbati est-ce que bato bakomprena message na loba mibali nyonso fo balata mbati batika kolata bajipe batika kobongo na basi mobali fo alata mbati dasi wana nalobaka yango ti ekoyebana peti nanga fali abimisi yango nasepelaka trop mais fo batangaka moto oyo alanda mbati wala est-ce que balobaka ke compositeur nango maître pai fo balobaka te mais lelo tozoloba lelo maître pai eza détermination na reconnaissance donc quand on vous reconnaît pas yango lozomona bamboka oyo so batali bato basala bathéâtre neti ba Anne Romanov bato ba Jamel Debbouze ti lelo bazo existe parce que badescendance na bango bazo reconnaître bango
eloko eza mpa na biso na Congo sikoyo tema mabe ingratitude omoni na totuna yo eske groupe na yo bazosala kaka idéologie oyo ozalaki nango mpo na ebandeli wana alobaki yango bien donc so batali bino na ndenge ya musique boaluka bapapa oyo baredi ya miso bapepe kale bakinkese bayemba jamais musique ya bosoto mais leo tokomona bacamarade na biso bango oyemba musique ya bosoto donc bakomi bachange bango kombo bango benga bo baartiste pornographique baartiste pornographique estce bio sikoyo en tant que artiste éducatif lelo na groupe na yo bazaka na elan wana oyo banda kosala to te omoni na kati ya mokinzi oyo pente na ngai mwana moke abotemaka bebe mpe akolaka so akoli akomi mpaka mpe akufi donc na mokinzi oyo batika biso ta ya moke kaka sikoyo na ta wana ya moke fo yo moto batindi yo na ta ya moke okokisa makambo nyonso nzambe alingi oza ulana alors na ta ya moke kaka oyo nzambe apesa biso omona ta biso 70 ans soko otamboli bien te omona okei soko otamboli bien omona okomi mpena na 90 ans mais 110 ans omona neti awa bamindele bazalaka omona mposa mundele me baza na mayere baza na motema malamu mundele bokosala na esika moko soki alinga yiba yo akoyiba yo par exemple 80%. Soki alobaka bana opesa 20 wana abana opesa 20 wana ti mokili okofa mais mpa na biso te nazopesa kaka exemple mpa na biso sikoyo soki boyokani na motu kondole toza boye bon serezine obana opesanga 200 tobana koyokana ozala na bureau fala opesanga yango na bureau obana opesanga na Gare du Nord tala matarité tala sarité ya mutu ya kondole musala na zo reculer a progressé mais toujours reculer na busoba donc regresado na portugais babe yango regresado kumwe foncé abra porta nyonso bondia botorte botarte nyonso wana mutu ya wana kutu parce que obenga yo donc nga nzambe portugais munoni naloba kichakuto nini opesi boketu réseau bakongolais oyo peuple nini omoni nga nazolobake na makambo oyo faut tout rekilaka tosalaka rebobinage orebobine mutu ntango kozonga boye ozongi mutu nga na bisabi bakre ebele nake kini natali kini madusu maître pa yaye eza bateme kini madusu nga na oloba yango avant pomoni kondole nzambe apesa ye science mayele na prophétie nga nakoloba prophétie lelo mpe nakopesa prophétie okomona yango yokende net mais soko bandi bongo nzambe alobi kotuta tolo te tuta mokondo okende liboso na kombo ya Yesu Kristo mozalisa likolo na se na yo otanga kombo ya Yesu Kristo bando bandeki ka Yesu Kristo mais yo lobi ako tobosala bokoko na biso papa Simoki Mbangu bayo ndimete papa Simoki Mbangu boko comparer na Jésus ya mbala yoka mais non tokota na religion te yoka yo lobi papa Simoki Mbangu na Jésus nzambe na ngai baza lekera kulutu non c'est ki mundele oyebi sele sino omoni mutu Jésus alobaka soko leki pa na nga te okomona tata te elobi nini eske nalobi yo opesaka exemple ba Jésus nga contre Jésus te Jésus mais pesa pe exemple ya papa Simoki Mbangu papa Simoki Mbangu eza lokola sikoyo eza lokola tozo comparer non ne fais pas les comparaisons avec Dieu. Non, parce que tu as comparé parce que c'est les inocobés ça m'a solo mon noko comme ngai. Loba droit mon noko aussi. Et mon noko comme ngai. Nazo yebisa yo ke prophète na biso ezali papa Simon Kimbangu. Ne faut pas confondre les choses. Mais Jésus qui prophète Nzambe. Ok. Amata likolo. Aza représentant Nzambe. Bon papa Simon Kimbangu yo mo akenda andira. Oh, mais ya oye basiki ça na tonoti. Merci. Mais esprit na ye
alors qu'il faut tondima ye pour tondima ye pour na lobi qu'on a biso azali prophète n'est pas prophète Mahomet n'est pas prophète Nyosto mais il n'est pas Dieu il n'est pas vite ouais qui pas vite lui il était combattant akufa pour na mboka ozalanda tala pente makamwa na kinzambi yango mona ba condoler mususu ba non makambo bien omoni ba condoler mususu ba komi ko bunga je okomona ke oh papa je boki mangu ye wana nzambe hein comme bunga papa c'est moi qui mbangu na nazo comprendre makambo ba tu mususu ba condoler okomona alobi ono akomi ko sambela papa je mi ko nzambe non il n'est pas Dieu azali prophète bien précisé. Il est. Papa, c'est moi qui m'a en 1959. Oui. Comme ça. Parce que moi, je connais bien l'histoire de notre pays. Oui. Je le suis à la lettre. Oui. Mais maintenant, le nom de papa, c'est moi qui m'a à Zonga. Papa, c'est moi qui m'a bon, à Zonga, on a Zazo, Balbaza, Pendaido, c'est moi qui m'a comme Zonga. Non, comme vous l'avez dit, Papa, c'est moi qui m'a. Non, papa c'est Gianga, n'est-ce pas Gianga? Non, il n'est pas papa c'est Kimbangu. Ah? Asa papa c'est moi Kimbangu. Kimbangu. Papa Kangana, Kangana. Basa ba de ça. Et ça la famille, familiale. Et ça la yo, ça la cousine yo, et ainsi de suite. Mais il ne faut pas confondre les choses. On confondra que le prophète na pasteur. En tout cas, Maître Paille, na okeno musika te surtout côté ya Makambouana. On a tout ça la clause. Nana yebi sayo Maître Paille ou yebi en tout cas ndeto zaboye peuple congolais to azomona biso. Foto sur la makambo eza na bwania. To sur la makambo eza na nzela. Oza comprendre? Na yebi ke yo oza artiste complet. Et puis oza na souci ya mboka na yo. Na vana leka na makambo foto koma na suka, nanga tu no normalement on a pour ça album on a une orchestre là yo on ça fait album mais si quoi banda un certain moment tout le monde va mettre pas ba krina yo net ba kini madusu na kangingolo na ba poil na ye qui ne télémitémeli ni awale cycler to biso to yeba na miketo yebi yango ozo comprendre o yebi yango en tout cas ko akini te na ndivite mutu neti nani ba o ba uta ba ye na kanti ba yebi yango te. Le temps où on va vivre, yo comme déjà grand homme d'affaires au bougeur dans le monde entier. Au bougeur dans le monde entier, bon, je suppose tout là. Est-ce que Maître Paille, les lobes inspiration n'a pas inspiration Zakaka? Il y a ce monde, je sens ça. Et Zakaka, ah on a poteau, Maître Paille. En tout cas, ah on a poteau déjà, boyebi que ah on a tout boya ba distraction ils ont raté mais bino boya na bino. Bana ya bato ya peuple au service de la nation au service du peuple ce que sengi côté mon pose alors on a poto ils ont ndenge monde tout le monde a bande on a Bemelia ba Jordan Koussa ainsi de suite va arriver là on a ngamo y compris to betara mettre pas vous on a ba siatula vous on a ba ngadiadia vous on a ba comme papa ngai que je respecte beaucoup papa Mangobo vous on moi belé ba petit na bino ba Jani Fai ba petit na bino ba de Londres ba petit na bino ba zebele ba monsieur na ba kombo na bango te mais bon na mona ba ona petit no ba kinana maleko ba bichesse ba o mususu nani komo nani o apembe wana duche ba petit wana ba petit na yo ba petit na yo wana bazabana mes enfants ouais si pendant notre si ça mettait pas me laisser finir quand même. Allez-y. Hein. Merci, moi je voilà. Alors, si qu'on mette pas, et là on a tout na yo. Ndenge na mboka ezokende la. Est-ce que nous assi penda bo zongela sous activité oyo penda bo wana ko sala yese pelisa moke. Na ndenge mboka ezokende et puis conseil nini opesi na bana mboka et puis ongolo ba nini et pas ba kambio bazokamba mboka na biso oya ba congolais le rôle yo. Olobi na bango nini pour na lelo activité na maison omoni artiste akufaka te même ata akufi ba œuvre na ye bana oloba za olanda donc omoni biso ba condolé tosisaka biso bato na biso noki ako mono boya aya sila omoni okay yo sila te omoni esprit ba condolé ayebi kaka na mutuna eza donc mutuna biso za muke bongo na biso za muke ata mutazolo ba français bongo neza muke
Vous comprenez? Parce que biloko biso to sala na o to so préparer to sala. Na si mboka moko te na Afrique. Biso tamala ba Afrique. To tamala to kena ba Côte d'Ivoire wana. Mec pas ibona so passe la boîte. On a différence on a mettre pas. Bino bona tamala ba okene ba Côte d'Ivoire ba okene partout mais ya lelo ya bino ba betala ka ba théâtre ba ko kosa ba okene ba Dubai, o kosi ba ba zongi loko te. Non, ngai wana bazabana ndai nazo le bana. Lelo nga beso na kitiki sasa lelo yo. Na sina kusala ba production ndenge na ndenge. Parce que nazo ndongo le bagi makama album, nazo préparer album stay, na préparer single. Single on comment on dit? Comment on dit? Comme nango nasali comme wana pena ni salama. Parce que possible mona single na moto basala onde wana. Kombo na ngoni no batu ba yeba kombo single. Batu kombo ya single nanga ezali ba komela ngoni nini? Ba luka ba débrouiller. Oh, na ebite so ba komanga na nzete nini so na lokolo ya diabolo. Soki nde na kena ngo ti lelo soki mone ba fiche so bimate. Parce que bazo kokoma eh. Ah bon? Mais même pas ba chinois. Ba chinois même bazo kokate ba bimisi kutu mbo liso boye. Rien. Oh, ba kokate. Fais ça la pelane ngo. C'était singa na ngai wala. Banzembo bien. Mon inspiration zaka bandeko. Et ça va danger kutu. Yo titre album. Banzembo na ngai bien bo yoka ngo. Banzembo ni moko ko peta ko yebe mso tanzembo moko boye. Oh yo zo ni. Allo yes ngol. Nzembo na sala ki ya chacho mbala. Wani za surprise na ye. Mais na go bwa ka mwa muke. Kwa mukeka. Chacho mbala memanga na ngambwe. Oyogi tudidi tudidi tudindi. Tididi kidiki nindi kindi nindi. Indi indi indi. Kindi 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 kindi. Chacho mbala memanga na ngambwe wo. Ndene ndene. Ma bandigu. Bandigu na betu ya bwala. Ya bandundu. Betawa kunga moshi. Donc kunga wana na zobimisa wana kokosoro témoin. Kokosoro ateremia. Chacho mbala ateremia. Alex Fumuti ateremia. Après to suis nani Yawuri Musheni ateremia. Ba onyo so ba kosala neti murongo. Code Mboka tour du monde. Code ya Mboka. Code ya Mboka na to kutanite. Ya sala bien. Azala Dijon. Mais ayeba keke. Mbala mama Rita. Mbala mama Rita. Code ya Mboka fu yeba keke. Batata s'abonner pas hier c'est s'abonner à Congo mondial c'est les îles mec d'ici.tv. C'est les îles non mec d'ici.tv. Code ya Mboka. Uyeba keke Congo mondial. Code ya Mboka fu yeba keke. Batata bazali. Oye bazo préparer yo pe yebite. Aribundu nanga wana ezakala kola muta. Aribundu. Aribundu ezakala kwa mutapete. Oh, mais c'est pas. Aribundu wana ezakala pena twin. Exactly. Exactly. What titre wana obi? Aribundu wana ezakala twin. Batu nyuso koyoka ngo. Ah bon? Batu na ko beta ngo twin. Batu nyuso koyoka solwana. Chatomba. Chato kutu awozala na. Yemoko via chat. Melody on a lele on mabe. Via chat yo Aribundu wana ya chabwala oyuka ngo na sala yo surprise. Yo kaka nzemu na yo. Chacho mbala memanga na ngambwe. Terede tinunde. Tinunde gedege du. Kule ma. Ay. Chacho mbala memanga na ngule wo. Indi. Wana bataso tununde. Tununde gedege tuwe. Ok, la radio. Mikungwe, wo. Nzembo wana. Na kanti boyoki mettre pai boke bazo ya pe danger bo yango ko na tuna kaka mettre pai oya suka conseil nino pesi bana Congo et puis oyebi ke ba combattant résistant bazo bundela mboka opesi bango nini opesi bango limemia nini opesi bango na bana Congo no to poto zokene na oyebi ke tokene ba mapono makonu mapono mi yango yo en tant que artiste po ba bino ba artiste biso to ba bouche autorisée olobi nini pona ya
Bon, omoni makambo wana ya politique. Ouais, ça politique té. Moi je politique na autre attaque artiste modèle ya peuple. Ah. Bon, ezari likambo ya peuple. Peuple congolais aza sous peuple ya Kalaté. Peuple congolais azali peuple oyo ayibaka na ye makambo ya ba diamante. Mais tu bana uyuka ngo. Ah, tout ça, on va dire, tu vas nous occuper en tête. Mais le loyo, peuple congolais a fourni mi. Ayebi que diamé ça. Esali. Ayebi que cuivre ça. Esali. Ayebi que corté ça là. Kuna la mboka. Donc, surtout on a pour tout le bakango micronions. Il y a un moni ba combattant et puis ça va en kanda. Il y a un moni ba moni que ah. Mais biso ba tout ça na bomengo. Mais comment tu as tremballé mon kinzi mubimba? Condolé, na kenda na Madagascar, na kundi ya Condolé. Ah bon? Mama kenda, na kundi Condolé, na Madagascar. Na Tanananari. Antananari. Et puis là c'est na kundi na plage. Oh. Ah, viens na mangwa, viens. Oyende ni. Akimakala. Akimani. Mokati. Bon, you can see, le loyo, peuple congolais, peuple nyonso, aza na vision. Na vision, yango le moni, moye ba kosa sou peuple congolais, ezate. Peuple a komi mayere, yango ana botalaka, bomonaka. Bomonaka, botalaka. Wana eza vision de aigle. Mutu nyonso, aza na mayere, ya kubundela komba. Kumba eza kufinga te. Komba ezali la démocratie. Démocratie eza ekoti na Congo, tomona kango pe démocratie. Ekoti na Congo, to sepeli mingi. Démocratie na Congo na ekoti te. Te. Na ekoti te. Parce que to somona be bati musu basa kuna batu finga. Te, problème ezate za boy. Ekoti. Eloko to loba. Ngala na succès na nga déjà wana, na yebi ko pesi message na yo, mokile yoki. Les combattants bayoki, les résistants partout dans le peuple congolais dans le monde, ayoki bon sikoy. Nana lo babo eloko. Na biyo siko bande kono ngana na oti kilo micro. Ani luwaou Sarah Martinet, donc omoni Sarah Martinet. Sarah Martinet, oui bien allez Sarah Martinet. Ah Sarah Martinet. Allez là. Azam nderi. Ah non, azam moi na bino congolais. Yelanga ngope. Nani oyo comme nani dans la Liège, caramélisé. Caramélisé Rosiane. Ah, caramélisé Rosiane. Chanel. Ah, on Clara de Bruxelles. Voilà. Groupe wana ya wana. Clara de Bruxelles. Mama Gouti. Caramélisé. Caramélisé. Non. Na Chouchou Mukoza. Voilà, Chouchou Mukoza. Chouchou Mukoza de pesi mbote. Ma foi. Batelaka mettre pas malam. Tala inspiration bana, talaka bana bien. Alors yango siko to lobi que non, mettre pas. Na question mo naza nango yeka siko. Mettre pas. Hein? Yo lelo, yo mettre pas. C'est ça. C'est ça. Président ya Congo. C'est ça. Bache au komi peuple lobi biso lingi mettre pas. Président Congo. Hein? O yana ba projet ni. Mami. Hein? Panzi. Ngala ko président. Ba ko ndimbango. Mais yoka. Et bon ba comme ba président ba lekio nani. Mami. Ma Yesu. Tata ngai. Yesu kolo. Mama diki. Ba fotenga. Ba fotenga. Peuple bena lobi que non, biso lingi mettre pas. Bon, ba voter yo bena 100%. Ba biso ba joue 0 voix mais yo joue 100 voix. Ba tata mama ndoki soki le voting ngai. Ngai président Congo. Mais bolanda ngai te pona mettre pas na bungusango. Na ko zo ba chino wana bino bozo mona. Na ko tinda bango kaka spécialiste pour bongisa ki sensu. Na zui ba belge spécialiste pour bongisa selemba. Botongela ngai selemba neti Belgique. Na zui ba français. Botongela ngai capitaine neti zona kisasa. Botonga yango bien. Bana kisasa. Nakosala izini ya kwanga kini sa jour. Izini ya kwanga ya mumbanda. Soko lengo kaka ba fobo ya mabumine. Na lingo mona mutakonda te. Bino news na kisasa fobo ya minene. Nakosala izini ya sardine. Boîte sardine ya minene. Ekisala kula ngombe. Oh,
ngome na kala ngona za bula ba Trump bula ba américain wa e kasi batu nyuto tuko minene donc soda tout le soda ba noza comme soda par mois $1,500 ngai soda ko président soda 1500 bon yo tala ka ba soda otali ba médecin na ba yuka yo tuna ka médecin ko so combien médecin ba noza combien donc un docteur bien qualifié $15,000 voilà ah bon enseignant bien qualifié $2,000 ah nakopesa ba enseignant nyoso 2000 ah bon ba journaliste un journaliste aza moto déjà aza na mayele azopesa sango azokoloba aza na évocation il donne les messages donc un journaliste faut avoir par mois minimum $7,000 ah ouais voilà donc mettre pas yo za bon pour ça la bon président na vous la bon ah bon c'est quoi ba cuisinier ba fonction publique nyos na kusukisa bango nyos ba 1000 ils ont moqué na baksa 2000 na baksa fonctionnaire nyos 2000 et plus na kusalisa allocation familiale congolais nyos place aux alliés 200 par mois oui ah oui parce que tout ça dans l'or, tout ça dans diamant, tout ça dans nyos. Ah bon, bah logement, construction, bah na kosa la construction, logements sociaux. Te wala ko so loba ki yango ba belge ba tongi kitambo. Ozu ba anglais ba tongi njili. Ba anglais ba kosa na njili. Bo tongi linga 500,000 ndako appartement. Et puis ba appartement wana e kozala premier étage. Rez-de-chaussée, na premier étage, il y a Kolo Lupa. Likolo wani yosu l'État. Na pesi bino neti crédit. Ba no futa ngo par mois. To bano nyoso bano ba sisira ba université ba no nyoso ba futa université faut engager ba na msala. Ba tato neti ba kubi allez. Pourquoi ta passion? Maison de retraite. Faut maison de retraite ezala. Makamba ko beta batu ezala te. Oh papa comme la suka permet de mettre pas ondo quitté à quelle maison de retraite kuna kisasa maison de retraite ezate bazo sala au moins même ba cantine scolaire na école scolaire ezate na ko sala yango partout ba magasin na ko sala lelo to remarquer mettre pas yo zo ba projet na ODC au lobby au bossa ni pe belé au lobby makamba bien pe belé mo bossa ni belé c'est yo ebi que d'église na banganda et l'équipe école ne belé wana na ko l'église ko sande l'église na ukanga mama nyoso tu ekozala oyo kufungwama na oyo ukanga baba ekozala oyo babare ko banofungwama na oyo ukanga kwa éducation ya peuple yo razo mono ozon s'esprit ya Kingabwa te mais esprit venait njili te Kingabwa we bana kokanga bana babala bana mike non na air tardif to kozongisa esprit ya epompa chaque 18h epompa na babala wala ko bangungi kotimola ba terrasse na babalabala bakaniveau omoni neti bazosala omoni mutu kisasa nde mutu tofingisa Congo parce que soki kisasa ezalaki propre mutu akoloba so te kisasa ezosala poubelle yango nemoni bato nyonso bazofinga banani bamemi poubelle na kisasa ngai nalobi ngai non banani bamemi poubelle parce que yo remarqué poubelle ngai nayebi te mais sikoyo ngai nayebi bango te ngai nayebi te ngai sikoyo ngai susi na ngai ezali ngai soki nakomi président wana ngai somi président ok en tout cas nakanzi bacongolais na bacongolaise boyoki mettre pai bachômeur nanofuta bino 200 par mois soki bovote ngai sa location ekesa location ja tosoka ngo mais sikoyo mopaya soko ye tokosala centre d'accès tobanda kotekela bango mpe mikanda na biso ya Congo en tout cas wana ya baboni idée nakanisi boyoki maître pai makambo nini ya lobi en tant que maître pai bozomona ke inspiration ezali quand même so akomi président parce que tozomona bato ebele omona motu moko boye alobaka porte parole tozomona musicien moko français kutu mobulu motuku te esalaka mwa bien te
ozo mvalo oh bato ba baso bato tika mitakala ba mettre pa lobi ke moi c'est face na nzoto ya bwania pona pe bandi bolo wato mona ba mama mayu makala ba mama nzuzu ya mbombo ba mama ebele ba mama sese ba mama bobila da ba laksa ba nzoto na bango te mais boni bino lelo bokomi ko yako mo laksa nzoto partout ki ndumba zo sala na zwi mobali bo mais mettre pa balinga ba komana na députation ya mboka eloko wana nzudi ya mwasi ezali sacré même la mise en diam mwasi soka tromper mobari la ye c'est kazali mwasi ya mburu mwasi azaka na facilité ya kulongola karso c'est kazali ndoki mwasi oyo azalaka na facilité ya oui c'est kazali ndoki parce que mwasi ye nimta simbi mutema ya mwasi ya mwasi simbi makamu nyoso mukinzi oyo soki mwasi azala mutema ya bien mobali ya kokende liboso mais soko moni makambo na bino ezosala kopetakasa yebaka mwasi abetisaka mwasi wana azali zigizagi molimo alibata mutema ya soso wana ngaba nazoyebisa bino tanke maître pai tozali awa mpona kopesa conseil olobi nini mpona bao bazolinga babuzo bao ngai nakoma député na éducation nini bango mpona venir à jeunesse na biso batika bavantire bia basala na bango bavantire maître pai loba quand même omoni kokuma député ekomi nango lokola nguba député na mo yoka nano D-P-I-T c'est grave yango député na biso ekomi nini bazoka nana balinga koma député yebisanga nana balinga koma député na tango wana baza anti valeur ngana yo neto vande vraiment to tanga ba kombo te il se connaît ba yebani ba anti valeur député soko koma député na idée nini na projet nini et puis na temps nini en plus omoni lelo yo ndako soko ezolia ndako ezolia te ndako ezolia bakozala nese bongo ndako ezolia te bakozala nesengo toujours na ma ata yo gangi olobi ngai mikolo ya ngai lelo ya yo lobi ya baninga na mukinje ezali bongo maître pai en tout cas merci ba conseil au PC na kanti boyoki oyo azana mato ya koyoka ayoka oyo azana motema ngai babengaka grand yaya maître pai azana plein d'inspiration. Voilà maître. Ngai na kopesa mbote na ngai d'abord na bato nyonso yo. Maître pai, ngai na kopesa autant na otikela o micro kopesa mbote na yo mais question na ngai tout dernier ya suka. Na ngai tout na maître pai. S'il te plaît, zala moi bref pour te commonager. Omoni Congo mondial c'est les mecs d'ici. .tv ezala moni la sima caméra na biso toza na Dadou ingénieur. Dadou ingénieur. Mwana bato mulai azokola yema ko akola mai. Ouais, obini. Mwana bato Dadou akola mai akola net ka boy yokutu yoko ba sikoyo soki ba yiba kone lo ozwi Dadou tie wana tie pondo ya muke okona olobika ka Dadou e bando kona tie pondo mona pondo. Alors merci maître pai donc on a question là on a soupçon na yo ezaka sala biso nga 30 secondes pesa conseil pour te uto yoka ba ninga na yo ba comédien ba ninga te ko bana na yo bato warto to yoki o ba komo nga otanga ba kombo duchesse mususu wana nani o kombo na Caleb yede yazaka na mbeba pa ba combattant nani oyo mususu wana mkombo na yeso ki nani soki esobe na sai ba to ko beta omoni on ba beti mais yo ba beta yo te ndenge ni oleka parti par là ba beta yo te mais siko bazo beta ma pourquoi et puis ba ken États-Unis o ba ko distraire ba makambo ba combattant baza na plateforme ba yo sala kuna ba réunion ndeko na biso Fabien Kiswamina oyo ya télé changu aza kuna pasa bango ba ke kuna ba pesi bango nzoko ne ba batu ya ndenge na bango. Bon, on a autant à Bakombo parce que on a le que ça m'engage que moi. Na tout niveau question. Conseil ni on peut ça va ndeko na ba congolais na. Est-ce que va comprendre ba kondoler et le ba yo ba kondoler. O lobi ni pour d'abord. Wana ezali zena ba u. Ezali ndenge ba bazulu kila mbungu. Mutuna mutazana makambo na ye. Ngai na zana makambo na ngeta ke papa. Ce sont mes enfants. Moi na soka zo luka nguba. Tika luka nguba. Moi na soki asimina ni moto te tika ya akino sima nguba mais mukole ko sikisa yi aoyeba ka simi moto donc ngai conseil na kopesa mutu te donc mutu na mutu
akomisalela na ndenge ye azokomimonela. Ngala za tata, moi je suis responsable. Moi je suis pas là pour accuser les gens. Moi je suis là pour mettre toute la vérité de ma position, c'est tout. Les restes des problèmes, moi asali etaringate. Moi kuna asali puyi kuna etaringate. Ngayo moi asali kuna etaringate. Na ko pesa conseil net ni sobe, net petit fiston, to sola bien. Na ko pesa mon conseil. Les restes, débrouillez-vous. Ok, boyoki mango mettre pas à lobby en tout cas. Bino batuo bozo linga bosala bo contrer volonté ya peuple. Surtout bino ba comédien aussi to yebi bino wana. Boyoki mango bakulutu bazo parce que bango baza ba monument. Ba mikolo ba mona mo liboso na biso. Alors, ngala na mingi olobate en tout cas ngapo na nga na suki awa. En tout cas mettre pas yo faut passer un message ni nous allons pour na Congo mondial c'est les mecs d'ici.tv. Donc ngala na mingi olobate. Mettre pas en tout cas pour ngai na suki wana na ba question lelo en tout cas biso to ra mingi tout na makambo yo eza à temps réel à temps présent ndete bino à temps ya vérité mais tu ni tena na zo kamba groupe na sasa te wana yo loba ngo na ndenge na yo ngala tunte parce que sina tuna ko groupe na yo ozongi silinga ba réponse ba zo sala ba olanda ba thème oyo komaka alors sikoyo nga mettre pas nga pe na pesi mbote na anil na pesi mbote na Sarah Martinette la guerrière. Je t'aime beaucoup. Na pesi mbote na Anil Waou, ndunguzute na JC Diboko pourquoi pas na Gare du Nord na pesi mbote na nani na Kosi Kosimalto monsieur Borel na pesi mbote na Nokolando Michuri ya Davin na pesi bino mbote alors abonné donc na pesi mbote na abonné tout au moins abonné tout boyo s'abonner na kata chaîne boza na projet ya bien to yebele on to sala la bino s'abonnez-vous massivement na kata chaîne na biso Congo mondial, c'est les mecs d'ici.tv pour recevoir bino. Naba obo cha ba commentaire mabe. Naba obo yo linga bino to linga bino kaka. Ya na ondenge na bino le wana mettre pa ba condoler. De ça na ondenge wana donc mingi ko lobezate ngai en tout cas comme balobi que il faut toujours suivre là où makambo bien et bimaka. Donc na pesi mbote na ba Shekina Katala Gisèle Oumba pourquoi pas Edgar Mokonzi na pesi mbote na ba beauté image na pesi mbote na Papi Gain na pesi mbote na ba collègue tout ya ba chaîne tout na pesi mbote na nani na miko ya Pascal Bobo Alimia Mongala na pesi mbote na bino tout donc vraiment mingi olobeza te na pesi mbote na Didi Pumba José Didi Pumba Congo promo Congo France plutôt na pesi mbote na Bazebele donc mingi olobezate en tout cas mettre pas na habité to hotel manabiso ngabila boka nani ya kufanda yo boki ya kufanda te mettre pas ngazo pesa au micro mais na fanda te mettre pas yo comme vendre sanga bo mettre pas na boka ya kufanda pesa au micro mettre pas loba oyo tangama ki loba pona site oyo Congo mondial c'est les mecs d'ici.tv oyo ko loba et puis sala makamna oyo ngo sala pesa batina ono tumbote merci d'attirer le micro mettre pas à vous de jouer. Merci beaucoup Serezino ndenge opesi ngai micro omoni ma micro oyo bapesa kayo micro boye ndenge wana eza masoko te ngai na kubwaka bato ngape ya kubwaka mais théâtre mbalo to kusala makambo kubwaka bato za te oyo tozobwaka kaka po comprendre Edi Iyeli PDG Edi Iyeli mwana ngingiri papa social na pesi mbote na ngai mingi na Kiasumbwa João le grand gardien de Suisse na kopesa mboti na ngai na petit na ngai Malamba mwana ya Koko Soro ye wana na Bordeaux na mama Jolie na pesi bino mbote Koko Soro mama Jolie na pesi bino mbote na kopesa mbote na Maboko Banki mbote na yango Maboko Banki mbote na yango yo na kupesa mbote na ya Wiri Museni kodi ya mbuga mbote na yo ya nguyu na kati ya Dijon na kupesa mbote na Tia Chombala Empereur grand prêtre ya Diama na pesi yo mboti aribo mezo kende malem azo kenda omba utena za kusi ya mutu te
banzembo na ngai kozala différent bana bandundu bokoyoka chanson bokoyoka nkunga bokoyoka na ndenge mwana na ngai sere zuni akoyemba nzembo excès de soucis bokosepela bokozala na wana bokosepela na ngumu Marie-Paul na pesi mbote na mwana na ngai misusu Marie-Paul na buta ye na ndundu Marie-Paul mbote na yango yo yebi bien mama no azaka ndundu oyebi yango bien na buta yo kuna na buta yo na pasi po bime ezalaki makata tano na pesi yo mbote Marie-Paul na kopesa mbote na ngai na nani ya Didi Kinwani na pesi yo mbote yango salama na munoko ndenki kaka pidina na kopesa mbote Verkis kia mwangana akibutie na pesi yo mbote ya veve yonde yendo sara poto sara na pesi yo mbote na kopesa mbote na pente na ngai moku boya tikali na groupe kuna le beignet petit mikate sima groupe bien le beignet wala zali mwana ya ngai nazubi msamikolo ayebi musala bien formé bien makamunyo surtout le beignet na cheval blanc na mama maloba aussi ma groupe bien na mama loso oyo baza na besoin na bango barepetaka na veve santé nouvelle oyengeza na veve santé chaque jeudi na kopesa mbote na ngai na mwasi na ngai susu mkoza na kopesa mbote na Niki bwachini mama chingani to na kopesa mbote na nani oyo Alex Fumuchi na nkati ya ngula na kopesa mbote na Héritier Mvwama na kati ya ngula na kopesa mbote na bino suka na kuyangola wana na kuyangula osafala portugezo o mukadu osafala mukadu mbota mingi botard na kopesa mbote na ya Willy Yaba na pesi mbote o mbote yango le boss mbote yango naza siri to kubi wana bozela album ilangai album kute single kumlango single nangai kumlango na kri nangai sike yango to tani bango na kwe to fisile bango na kwe to tani bango de loe suka na bazoke mwana mama to tani bango na kwe to fisile bango na kwe to tani bango de loe suka na bazoke chombala memanga na ngambwe oyogi tudidi kindi chombala memanga na ngambwe ndene ma bana putu bana mukinzi muvimba Congo Mondial TV Congo Mondial c'est les Ino mec d'ici TV Congo point Congo Mondial c'est les Ino mec d'ici TV au moins des autres donc on a sur au type non point TV vous comprenez il y a on a sur au taliban on a quoi to visile ba on de loin to taliban on a quoi to taliban on de loin sukana bazoke yay to taliban on a quoi to visile ba on a quoi to taliban on de loin to visile ba on a se sukana bazoke abonnez-vous na Congo Mondial c'est les Ino mec d'ici TV Ozola point TV ya tali bango na kwa to fisile bango de loin to tali bango de loin to tali bango na se sukana bazoke
Sam Chinto, mais c'est Samuel. Suivez-moi sur Congo Mondial, c'est les Inomec d'ici.tv. Sam Chinto, mais c'est Samuel. Bientôt mon album Eyoma. Obali mobali ambongo ndi mabambandae. Congo Mondial, c'est les Inomec d'ici.tv. Allez, see you next time. Chombala memanga nangambwe. Oyogi. Tudidi, tudidi, tudidi. Tididi, kindi, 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 kindi. Kindi, kindi, kindi. Kindi, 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 kindi. Chombala memanga nangambwe. Ndene, ndene. Ma.